Alléluia, peuple de Dieu. Ba information ya bokonzi na Nzambe esili kobelema. Ngai ndeko na bino na ye lisusu mpona kopesa bino ba information ya bokonzi na likolo. Pela moko bomesano tokoyoka ba information mingi ya mokili, ba information ya ndenge na ndenge tokoyoka na mokili. Kasi tobosanaka te tozalaka pe so na ba information mosusu ya bokonzi ya Nzambe oyo tobengaka ba information ya bokonzi ya likolo oyo tozobenga ete sango malamu. Sango malamu mpona mabota nyonso awa na mokili. Liboso to banda kosolola liloba na Nzambe, topesi nanu Nzambe merci. Ye mopesi na nyonso, mopesi na souffle, mopesi na biloko nyonso toza nango na se na moi. Tobondeli na kombo na Nkolo Yesu Masiya mpona kopesa Nzambe merci. Seigneur, topesi yo merci po tozali bule etika ete Seigneur kombo na yo kumisama, kombo na yo eza na lokumu. Tazali kosika tango oyo mokonzi ezali biso bana na yo Yawe Nzambe mokonzi kosala ete Yawe Nzambe mokonzi koyoka Yawe Nzambe liloba na yo mokonzi. Sika ete oyo nyonso tokoyoka Yawe Nzambe efanda kati na mitema na biso po ete buta mbuma malamu. Oh mon Dieu, mon roi, nyonso oyo tokosolola na bandeko na ngai ezala mpona lokumu na yo Nzambe tata. Na kombo kitoko ya mwana na yo Nkolo na biso Yesu Masiya oyo azali mokonzi mobateli pe mobikisi na biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Shalom, shalom, shalom mes peuples de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso pona ba exhortation oyo ya sango malamu. Lelo tokolobela konsena pona bana pe baboti. Awa na mokili na biso tozomona tozali na bana pe tozali na baboti awa na mokili. Pe lelo tokolobela konsena mingi pona bana na biso. Po bana mingi lelo na mokili bazali pena ko bazobunga pena pona conseil ya bapara na bango. Bana mingi lelo balingi sukoyokela baboti na bango te. Tango musu moboti, tango musu papa azoloba, to mama azokoloba pona mwana azopesa mwana conseil. Me bana mingi balingi pena sukotosa baboti na bango te. Bana mingi babosani mobeko oyo Nzambe apesaki longwana ebandeli. Bana mingi babosani mobeko wana. Si tukutu awa na Europe. Na Europe tango mususu ndenge tozomona bana mingi awa bapesa bana bokunzi. Ndikola awa na Europe liwake mwana mutaza mokunzi. Soki papa na yazoloba na ye likambo. Tango mususu mwana wana tango mususu azoyoka, me liwala azoyoka te. Mama azoloba likambo mwana azoyoka liwala azoyoka te. Bana mingi oyo bazokoyokela baboti na bango baza bana mingi tango mususu baza bana oyo bamipesa na lusambo. Bana oyo bakendaka eglise. Bana oyo bazobanga Nzambe. Bana wana nde mtu baza na mwa chance. Pona nini? Pona mateya oyo bango bazali koyoka. Yango nde tango mususu ezokozongisa bango na nzela. Me bana oyo bakendaka eglise te. Bana oyo bayoka liloba na Nzambe te. Bana mingi awa na mokili. Bazokobunga. Toloba ningo bazobunga. Bana mingi lelo batiki mobeko oyo Nzambe mokili na bango apesaki. Bana mingi batiki mobeko wana bayibiso mobeko wana te. Tango musu na bamboka mususu toyebi te. Lokola na Afrique tango musu bana mingi pe bayokaka. Pokuna ezalaka pena tango mususu papa soka lobiki mwana sala boyo soki mwana sali te tango musu mwana azozwa punition. Mais awa na Europe tango mususu soki yo parent ozokoyebisa mwana banzela yo ozokende ezali ya mabe tika banzela wana. Mais tango mususu mwana pe azali ko réagir na ndenge na ye. Ke bako soko sali erreur akomisi makambo epa ya bakonzi ya l'État to ba décision mususu ebimi po bana bapesa bango bokonzi. Yango awa lelo na mukanda na Biblia oyo tozobenga sango malamu. Lelo tokolobela konsena bana pe baboti. Liloba na Nzambe eyaki awa na mokili
eyaki pona kobungisa biso, eyaki pona kokorge biso, eyaki pona kolakisa biso lokake toyekola liloba na Nzambe, toyekola lolenge nini Nzambe alingeli biso tozala. Po lolenge ya Nzambe eza malamu koleka lolenge ya bato. Lolenge ya bato eza ya malamu te, mais lolenge ya Nzambe nde eza ya malamu. Yango nde lelo tokolobela concernant bana na baboti. Tokofungola na lombango na mukanda na ba Efesien. Tofungoli na 6, tobandi yango na 1 kino tokosukisa na 4. Totangi na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Bana pe baboti bana botosaka baboti na bino pona Nkolo Yesu, pamba te yango ezali malamu. Mobeko ya liboso oyo Nzambe abakisaki elaka yango oyo: tosa tata na mama na yo po ozala na esengo mpe oumela mingi awa na mokili. Bino batata, boyokisaka bana na bino kanda te, kasi bokolaka bango na mateya mpe batoli ya Nkolo. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo tozali kolobela pona bana pe baboti. Awa na mukanda na ba Efesien balobili biso eti bana botosaka baboti na bino. Balobi ete bana botosaka baboti na bino. Baboti c'est-à-dire elakisi ete papa na mama oyo baboti yo mwana tosa papa na mama na yo. Po bango nde baboti yo awa na mokili. Tosa bango na makambo nyonso oyo bango bazali koyebisa yo, na makambo nyonso ezali ete ya malamu po na vi na yo, po ebongisa vi na yo, bomoi na yo. E koki na yo mwana otosa papa na yo, otosa papa oyo aboti yo na mama na yo, tosa bango. Otosa bango tango bango bazali kopekisa yo ete mwana na biso banzela oyo ozokende, banzela oyo ezali ya mabe, tika banzela oyo. E koki na yo mwana matoi na yo, koki na yo eyoka. Pe otosa lokola papa na mama na yo ndenge bazopekisa yo, otosa bango, otika banzela ya mabe oyo ozali kokende. Po papa na mama oyo baboti yo, bango jamais bago kochao na nzela oyo eza ya mabe. Bango bakolugilo toujours nzela oyo ya malamu. Po vi na yo eza la malamu, vi na yo eza la stable awa na mokili. Yango liloba na Nzambe ezoloba na biso ete bino bana botosaka baboti na bino, botosa bango. Wana bazali yo mwana wana bazali kopesa yo conseil epa ya tata to epa ya mama na yo aboti yo. Esengeli na yo oyoka conseil wana bazopesa yo. Peso bazopekisa banzela ya mabe, esengeli na banzela na mabe yo ozokokende. Otika banzela na mabe yo ozali kokende. Po bana misusu awa na mokili. Bana misusu ta musu omona mwana ngwa azala no mwana muki, me mwana wana ta musu akoma okende ba boîte. Ta musu to azala kanda kuti. Ba parana ye ba pekisa ye alingo yoka ti. Ba parana balobi ete mwana na biso ozokende ba boîte, ozala no mwana muki, faut kende classe. Otanga ba classe, osisa ba classe. Po lobi ozala mutu munene. Me ta musu mwana alingo yoka conseil ba parate. Alingo yoka conseil ya tata na mama, alingo yoka yango ti. Mwana na age ni wana muke, mwana azoko sepela akindaka ba boîte, azoko lala na ndaku te. Ta musu azoko tamula na ba camarade musu, ba camarade wana akoko tamula na bango te, ba camarade ta musu baza ba bandi. Oyo bako memela ye un jour na vie na ye lokola ke a se retrouver na zéro. Mais tata na mama na yo bazoloba na yo te. Tata na mama na yo bazoloba na yo ete tika banzela wana pe tika ba camarade wana oya mabe wana yozo tambula na bango. Meta mususu mwana ozolinga koyoka papa na yo na mama na yo te. Ozolinga koyoka conseil te. Mais lelo awa na mukana na ba Efesien awa, na mukana na Biblia, o tozobenga ete sango malamu.
oyo ezali liloba na nzambe tata oyo asala biso na image na ye. Lelo awa ye azoko conseiller biso koyebisa biso nyonso oyo tozali koyoka liloba oyo. Biso nyonso tozana ba parents na biso, tozana ba papa na biso na ba mama na biso. Lelo awa nzambe nde tazopesa biso conseil oyo ya kotosaka ba parents, totosaka ba parents na biso. Nzambe alobi boye ete bana botosaka baboti na bino pona nkolo Yesu, pamba te yango ezali malamu. Bana botosaka baboti na bino, botosaka bango pona nkolo Yesu. Botosaka baboti na bino pona nkolo Yesu Masiya, pona nkolo Yesu Kristu. Yango te mwana tosa moboti na yo. Tosa ye pona nkolo Yesu Kristu. Pamba te yango ezali malamu. Po eza malamu soki yo mwana ozokotosa baboti na yo. Ozokotosa tata na yo, eza malamu mingi. Ozokotosa mama na yo, eza malamu mingi. So ozali koyoka bango. Wana bango bazokopekisa yo makambo tango mosusu ozosala makambo tango mosusu eza malamu te. Papa na mama bazopekisa yo. Soki yo ozali koyoka bango eza malamu mingi. Eza malamu mingi pona nkolo Yesu Masiya. Oyo azali nkolo na biso. Yango te totosa bango. Pe awa balobi na biso nini? Mobeko ya liboso oyo nzambe abakisaki elaka yango oyo. Tosa tata na mama na yo po ozala na esengo mpe oumela mingi awa na mokili. Mobeko ya liboso oyo nzambe abakisaki yango oyo. Tosa tata na yo pe mama na yo po ozala na esengo awa na mokili. Pe oumela mikolo ebele awa na mokili. Po wana yo ozali kotosa tata na yo na mama na yo oyo bazali kopekisa yo, oyo bazali koloba nzela ya malamu. Soki ozokotosa bango, elekisi ete ozokotosa nzambe. Po nzambe ye apesaki mobeko oyo. Epai na biso bana. Nzambe apesaki mobeko oyo ete biso bana ekoki na biso totosaka baboti na biso, totosaka batata na biso na ba mama na biso na bandako, totosaka bango. Po wana yo ozali kotosa tata na yo na mama na yo, okozala na esengo awa na mokili. Nzambe mtalobi yango, okozala na esengo awa na mokili. Pe esuki bongo pete pe okoumela awa na mokili. Yo mwana so ozali kotosa tata na yo. Yango ngai ndeko na bino nazali ko rappeler bino susu makambo oyo eza makambo ya Nzambe. Po liloba na Nzambe ndenge nasili koloba liloba na Nzambe ezali pona ko liloba na Nzambe yaki pona ko bongisa biso, pona ko corriger biso, pona ko changer biso, lokola ke ba caractère na biso. Tango sutu ozana ba caractère mususu tango susu ba caractère wana ezapne ya malamu te liboso na Nzambe. Ba caractère wana elongwa. Tozo ba caractère ya malamu ya Nzambe. Ba caractère ya koyoka liloba na Nzambe. Ya kotosa liloba na Nzambe pe ya kotia yango na misala. Yango nde ba caractère oyo ekopesaka Nzambe esengo. Ndenge awa tosili koloba liloba na Nzambe ndenge esili koloba na biso awa. Tosa tata na yo na mama na yo. Tosa bango. Elobi nini awa? Mobeko ya liboso oyo Nzambe abakisaki elaka yango oyo. Tosa tata na mama na yo po ozala na esengo mpe oumela mingi awa na mokili. Tosa tata na yo na mama na yo po ozala na esengo pe oumela mingi awa na mokili. Po mutu oyo atosaka tata na ye na mama na ye, mutu wana mwana wana aumelaka mingi na mokili. Me mwana oyo atosaka tata na ye te, mwana oyo atosaka mama na ye te, mwana wana aumelaka te na mokili. Aumela te na mokili. Po eza clair, eza solo. Po mobeko oyo eza mobeko ezali mutu te mtapesi yango, me Nzambe pena mtapesi yango, Nzambe mokeli na biso. Nzambe asala biso, Nzambe asala ngai na yo, ndeko na ngai. Nzambe mtapesi mobeko oyo. Koki na biso, totosaka baboti na biso, totosaka bapara na biso, oyo babota biso. Liloba na Nzambe lubete, soko ozotosa tata na yo na mama na yo, okozala na esengo awa na mokili. Makambo na yo ebele kotambola malamu. Ba classe na yo ezala malamu. Nyonso yo kosala ekobonga. Po te loboko na Nzambe ekozala likolo na yo. Ba feri yo kosala ekomarcher. Ba kopi yo kosala ba kopi wana ekosimba. Po te yo ozali bina kotosa mobeko oyo Nzambe abakisaki, mobeko oyo Nzambe apesaki.
soki ozali kotosa yango soki ozali kosalela yango omona nyonso yo kosala na mokili nyonso ekobunga po te nzambe tata akozala na yo elongo. Mais soki ozali kotosa mobeko oyo te oyo nzambe tata na biso apesaki epai na biso bana ya kotosaka ba parents, soki ozali kotosa yango te ndeko na ngai yoka ngai malamu, soki ozali kotosa mobeko yango te yebaka ngo awa na mokili okoumela te, okoumela na mokili te, pe na mokili okozala pe na esengo pe te. Po nzambe pe na ye moto alobi yango soki ozali kotosa bango te awa na mokili okozala na esengo te, pe awa na mokili pe okoumela pe te na mokili po ozali kotosa mobeko wana te. Mobeko wana euti pe na epai na Nzambe. Tozolobela makambo mingi te, tozolobela kaka konsena kotosa tata na mama na yo o babota yo, otosa bango, oyokaka bango, o respectaka bango, otsaka bango nesika ke baza ba parents na yo. Po kote mususu na liloba na Nzambe lobi na biso ete tata na mama na yo o baboti yo bazali pe banzambe na yo, bazali pe banzambe na yo awa na mokili ya se. Po bango baboti yo. Po soki bango babotaka yo te, olinga pe kobota mati awa na mokili. Bato balinga koyeba yo te ke yo tango musu yo Jean, to tango musu yo Antoine, balinga koyeba yo te. Tango musu yo Marie, to tango musu yo Antoinette, balinga koyeba yo te. Mais telema ke ba parents na yo babotaki yo, yango bato pe bayebi yo. Nzamba yebi yo, bato pe bayebi yo. Yango esengeli na yo otosa ba parents na yo. Conseil lelo tozo pesa, conseil ya maloba ya Nzambe esengeli na biso totosa ka ba parents na biso. Après awa na Biblia soto kiti to komona bazolobela biso eti bino batata boyokisaka bana na bino kanda te, kasi bobokola bango na mateya mpe batoli ya nkolo. Awa na mukanda na Efesien ndenge tosili kokita balobi na biso pe susu konsena pona baboti. Balobi pe ete bino baboti boyokisaka bana na bino kanda te. Lokola ke koyokisa mwana kanda, tango mususu ozo kosalela mwana makambo oyo, tango mususu ozo kosalela mwana tango mususu makambo ya nko po mwana asilika. Ozo muna tango mwana kosilika eloko nini ekobima wana, ekobima nini, ekobima mankima. Tango mususu mwana na yo abota, tango mususu mwana na yo akobi pe ko manke yo. Pona nini yo moko ozomi longola na esika ya moboti. Tango musu yo moko ozomi yeba te yo nde mto oza moboti, yo nde obota mwana ngo. Tango musu ozomi yeba te. Po toza pe na ba parents musu ana mokili, ba parents musu bazali wa bakoma lokola bana miki. Sido ba parents mingi obalinga makambo Nzambe te, ba parents o basambelaka te. Ba parents musu to benga lowa ba parents ngo baboti ngo bazali wa baboti ngo bazali wa baboti oya bapakano, bayibi makambo Nzambe te, baboti wana balinga makambo Nzambe te. Siko tango yo moboti ulinga makambo Nzambe te, yo moboti nanu vina yo nanu ezano ya mobulu. Vina yo ezano mobulu tango mususu ozokozwa mibali ya bana mike. Ozozo mibali ngo yozo baza ba age ya bana na yo yozo na mona bandako. Siko bana na yo, esike bana na yo tango yo kopesa bango conseil bakoyoka yo ti. Tango yo koyebisa bango likambo bakondima ngo ti. Yango biso pe ba parents tozala pe ba exemplaire pona bana na biso. Kozala exemplaire c'est-à-dire le ke mwana na yo ayekola epai na yo. Akoyokola makambo nini, akoyokola makambo ya malamu. Makambo ekokobungisa ye un jour na vie, akoka ko se retrouver. Azala mutu. Azala mukila te mais azala mutu. Awa na Biblia so total na Biblia balobi na biso ete biso ba parents, balobi ete biso ba parents bino batata boyokisaka bana na bino kanda te, kasi bobokola bango na mateya mpe batoli ya nkolo. Balobi ete biso batata boyokisaka bana na bino kanda te, boyokisaka bango kanda te, kasi bosala nini? Kasi bokisaka bango kanda te, kasi bosala nini? Bobokolaka bango na mateya ya nkolo. Bobokolaka bango na mateya nini ya nkolo? Mateya ya nkolo eza nini? Mateya ya nkolo ezali mateya ya koyoka liloba ya Nzambe. Mateya ya sango malamu, ya koyoka liloba ya Nzambe, ya kotsa mwana ete mukotsa mwana na nzela ya Nzambe. Ya komemaka mwana na église. Ozomemaka mwana na église, mwana ayokaka liloba ya Nzambe.
Po awa na mukili eloko eza mutuya na vie ya mutu. Okotisi mwana yo okotisi mwana o classe mwana tanga. Wana mwana tangi apre esuki bongo te lakisa mwana nzela ya Nzambe. Biloko mibale wana soko sali yango lobi yo ko sala te mais mwana wana akusi retrouver na vie na ye. Wana yo sali yango. Okoti na no classe atanga. Après si manango olakisi ye makambo ya Nzambe. Ozomema ina église loka ayeba Nzambe. Nzambe wa sala ye, Nzambe atinda ye na mukili. Olakisi mwana oloki mwana nga nzela Nzambe yango yo. Wana yo sali yango pona mwana yo. Lobi yo zala to zala te mwana wana akusi retrouver na vie na ye mwana na vie ya mwana neke zala ya malamu. Po azana biloko mibali ya mutuya kati na ye. Premièrement nde eza makambo ya Nzambe, premièrement nde eza makambo ya Nzambe. Po awa na mukili to yaki pona biso moko te meto yande pona mutu oyo atinda biso awa na mukili. Soki atinda ki yo pete ngo poko za pete awa na mukili. Yango ndeke awa na mukili toza biso toza pona biso moko te, toza nde pona Nzambe, pe Nzambe pona biso. Premièrement, olakisi mwana yo nzela ya Nzambe. Après deuxième, olakisi mwana nzela ya kelasi, tinde na klasi atanga. Polobi azala lokola mwana ya balabala te. Polobi mwana lokola polobi mwana asi retrouver. Yango awa bazolo bilaka biso, bazolo ba conseiller pona ba boti, conseiller pona batata. Balobi ete bino batata boyokisaka bana na bino kanda te. Kasi bosalaka nini? Bobokolaka bango na bababi ete bino batata boyokisaka bana na bino kanda te. Kasi bobokola bango na mateya mpe na batoli ya nkolo. Bino batata boyokisaka bana na bino kanda te. Kasi bobokola bango na mateya mpe na batoli ya nkolo. Mateya ya nkolo eza nini? Mateya ya nkolo eza koyoka liloba na Nzambe. Koyoka liloba na Nzambe, ndenge liloba na Nzambe ezoko ndenge basali ya Nzambe bazoko teya. Koyoka liloba na Nzambe, po liloba na Nzambe yango epesaka mutu un plus na vie ya mutu. Ozoka liloba na Nzambe yango nde bazobenga mateya ya nkolo. Pe ozoko zwa toli. Toli yango eza nini? Toli pe toli yango pe eza pe toli pe kaka pe nkolo lisusu toli oyo kozwa. Ndidi toli otozo pesa. Eza toli ya nkolo. Balobi ete bino batata boyokisaka bana na bino kanda te. Po si yo ozoko yokisa mwana yo kanda, mwana yo akoki pe kobosa na ete yo mto bota ye. Ozomona ngo luga nde kozala na caractère ya malamu epa ya mwana na yo. Luga kozala malamu na mwana na yo. Po mwana na yo wana akoka koyoka yo. Po bana mike bayekolaka epa ya ba mikolo. Oyo yo mukolo yo sala yango mwana azotala. Po lobi tango ya koyekola yango yeba ndeko sala. Suki yo ozali koyeko se makambo ya malamu, mwana ana pe akokola pe na makambo ya malamu. Suki ozali koyeko sa mwana yo makambo ya mabe, mwana ana pe akokola pe na makambo pe ya mabe. Yango na bamboka misusu. Tozali komona tango mususu omona famille wana baza famille moko pena baza pena mobulu makasi. Tango mususu baza famille moko mobulu makasi kote tango mususu baza mobulu makasi kote tango mususu kote ya mibali baza mobulu makasi. Siko bana na mike wana o bazo bota mawana ndenge bazo mona lwake bino ba mama makambo bino bosalaka. Botambola na kobanga Nzambe te, bozotambola na vie ya ekobo, bozotambola na vie ya pité. Bozo kotambola na vie moko lwake oyo eseplisaka Nzambe te. Yeba onke mwana yo wana oyo boti tango ndenge yazomona yo tango ya kokola ye pe akozwa même caractère na yo. Ndeko na ngai tomijimbisama te tokosama te po oyo yo zosala yango oyo yo parent ozosala yango pe mwana yo pa koyekola. Soki yo ozoko se comporter malamu devant mwana yo oyo boti mwana yo wana ako se comporter pe malamu devant yo ako yoka conseil na yo tango yo kopese toli pona vie na ye toli wana mwana koyoka yango. Mais tango yo parent ozoko se comporter malamu te devant bana na yo bana wana pe tango yo kopesa bango toli ba koyoka yango te. Po ba koloba nanu yo mona nu papa ozana nu sérieux te oza mutu akili
ozana mama na ndaku me tango mususu ozo basi mususu na libanda ba makango epai siko tango yo kopekesa mwana na yo mwana na ngatika via kindumba mwana na ngatika via milangwa mwana na ngatika via kibandi tango yo kopekesa mwana na yo eske mwana na yo akoyoka yo soki yo moko nanu parent ozana vie wana ozana via kindumba ozana mwasi no na ndaku me basi mususu pe kidi na libanda ozokozwa ozana via milangwa ozana via busoto ozosalaka toujours mobulu nzamba pesi yo mwasi me mwasi nzamba pesi ozomona loke mwasi wana kokite ozokozwa so basi mususu na libanda ozana vie to benga ozana vie ya kindumba siko tango yo kopesa mwana no conseil mwana ngai mwana ngatika kindumba eske mwana koyoka yo ti ya wana biso ba parents biso pe photo za ba exemplaire et pas ya bana na biso to sala bana na biso makambu na makasi te tango musulu wako ozoyebisaka mwana likambo yo zopekesa mwana yo moko salila kango siko tango yo zopekesa mwana soki mwana alingo yoka yo te foti wana ekezala ya mwana te lisumu wana nzambe akotangela mwana te nzambe akotanga lisumu wana epai na yo parent na ye po yo nde ozana na vie wana oya mabe wana siko soki mwana paka mosala mabe yebanga ke lisumu wana nzambe akotangela yango epai na yo parent na ye po mwana na yo azokoyekola makambo ya mabe wana epai na yo parent ezala pe bamama na biso bamama na biso oyo baboti biso bino pe ndenge moko bamama na biso tosikompotaka malamu epai na bana na biso tosalaka bango makambo na makasi te me tolakisaka bango mingi na mateya ya nani na mateya ya nkolo c'est-à-dire wake komema mwana na église mwana ayokaka liloba ya nzambe po liloba ya nzambe yango nde ebakisaka implice na bomo ya mutu komema mwana na église mwana ayokaka liloba ayokaka mateya ya nzambe mateya ya sango malamu ayokaka batoli ya liloba ya nzambe mwana ayokaka yango po liloba ya nzambe batoli oyo ya liloba ya nzambe yango nde ebongisaka mutu po awa na mokili toza na batoli te oyo ekoki kobongisa biso soki toli ya nzambe te toli ya nzambe eleki batoli ya bato toli ya nzambe ezali toli moko ezoko akompanye na molimo mosantu oyo azali lokola ke oyo azali naloba nini azali mobondisi ya mitema na biso azali consolateur na biso molimo mosantu molimo ya nzambe tata tango yo ozali koyoka conseil oyo molimo mosantu akosunga yo akoede yo po yo comprendre makambo oyo baparent bazokoyebisa yo to makambo oyo yo parent okokolakisa bana na yo tozolobela kaka mpona bana te me tozolobela mpe mpona baparent po toza mpe na bamama mosusu bavie mosusu bamama mosusu baza nango awa na mokili eza mobulu ozomona bamama mosusu ntango mosusu mamango ntango mosusu alalaka ndako te aza na bana na ye me ntango mosusu alalaka ndako te lobi bokoyoka ye aza na France lobi bokoyoka ye aza na Suisse lobi bokoyoka ye aza na Belgique me ntango mosusu aza mère des enfants aza na bana oyo azobokola me mama wana aza na vie moko ya mobulu makasi mobulu ya aza nango ntango mosusu mobulu na ye kutu ntango mosusu kolia kutu soso kutu ntango mosusu azalaka na contrôle ya bana na ye soki ntango mosusu butu ekoki azwi bana na ye abombi bango na se ya mapapu na ye me bamama mosusu baza na mobulu makasi kolia kutu basoso sikoyo mama ntango oza na mobulu ya lolenge wana mobulu oyo eleki ya soso ntango ozopesa bana na yo conseil ke bana na ngai banzela oyo bino bozokendesa ya mabe soki bana bazokoyoka yo te yeba ngo ke lisumu wana oyo bana bazosala lisumu wana na yo mama oza na kati ya lisumu wana nzamba kotangelo lisumu wana yango aba bazoloba na biso ete biso batata ntango balobi batata na bamama bino nyonso na bamama mpe boza na kati ya likambo oyo biso batata bosalelaka bana na bino makambo na makasi te kasi bopesaka bango batoli bolakisaka bango na mateya ya nani na mateya ya nkolo na batoli ya nani na batoli ya nkolo
na batoli ya nkolo Yesu, ya nkolo Yesu Masia, na batoli ya Nzambe ya mufula kisa mwana yo. Yo moko papa foza l'exemplaire, yo moko mama pe foza l'exemplaire. Et pa ya bana. Poso to za ba exemplaire te, eza biso moni to kobebisa bana na biso. Après bana na biso o biso to boti, soki to bebisi bango, yebango to yebaka ngo ke un jour to kosambisa maliboso ya Nzambe. Nzambe akosambisa yo pona bana wana o ya pesaki yo. Nzambe apesi yo bana na me bana wana yiba Nzambe apesi yo. Nzambe asalaki ete bana na babota na nzela na yo. Me bana wana bazali ya Nzambe o Nzambe apesi yo, bazali ya Nzambe po yo nde obati, po yo nde obati la kabango awa na se na moi. Nzambe apesaki yo, Nzambe apesi yo famille, apesi yo mabota, ezati loka ke po yo obebisa mabota ngo na mokili. Po komisa bango te ba koma loka bakaye. Ba koma loka te loka sui ba sui banani. Non. Nzambe apesi yo bana po loka ke bana wana po yo o encadrer bango bazala malamu. Encadrer bango na ba conseil na yo, na ba toli na yo na mateya oya sango malamu. Po bana na bazala malamu. Po soki bana na o Nzambe apesi yo soki bana na ba via bana na soki meki kobeba. Un jour Nzambe akotuna yo bango. Un jour Nzambe akosambisa yo pona bana wana. Batata na ba mama tomi jimbisa mate tokosa mate. Tobatela bana oyo Nzambe apesi biso. Tobatela bango wana se na moi. Bazala malamu. Bako ko si retrouver na ba vie na bango. Po un jour bazala bato. Bazala mikila te bazala mitu. To sale lango aona mukili. To batela bango. To batela bango to na ba mateya ya nkolo, na batoli ya nkolo. To batela bango. Tozwa libala sérieux. Tozwa libala sérieux bandeko na ngai. Po libala euti pa ya Nzambe. Libala euti pa ya batu te. Libala euti pe na mokili pete, me libala euti pa ya Nzambe. So tozotala na Biblia, so tozotala na mukana Nzambe na Biblia, tokomona na Genèse tango Nzambe asalaki Adamu na Eva. Nzambe tango asalaki bango, asalaki liboso Adamu pe asalaki après na sima ya osala Eva. Esika na nde libala nde bandaki. Nzambe asalaki nani? Asali Adamu. Adamu azalaki kozala isolé na mokili. Nzambe amonaki ete po Adamu azala isolé te na mokili, Nzambe asepelaki asalela ye musungi. Musungi wana nani? Musungi wana Nzambe alongolaki mukuwa moko na mupanzi ya Adamu, na mupanzi ya mobali yango asalelaki Eva. Alobaki ete oyo akobenga mwasi awuti epai na yo. Tango Adamu amonaki Eva, alobaki ete azali musuni ya misuni na ngai. Azali musuni ya musuni na ngai, azali mikuwa ya mikuwa na ngai. Adamu alobaki ndi wana pa Eva. Po ete Adamu po ete Eva awuti epai ya Adamu. Eva awuti epai ya Adamu, me Adamu awuteki epai ya Eva te. Adamu awuteki epai ya Eva te, me Eva nde mutu awuteki epai ya Adamu. Po Adamu liboso azalaki ye moko na mokili. Adamu azalaki na musungi te. Azalaki na molongani te na awa na mokili. Azalaki kaka ye moko. Plus liloba na Nzambe lobete Adamu azalaki kozala isolé. Yango Nzambe asepelaki ete Adamu azala ye moko te, me Nzambe asalelaki ye musungi yango nanu, musungi yango nani ezali Eva. Eva ya azali musungi ya Adamu. Yango tozomona ete libala euti na epai ya Nzambe ye moko, le créateur. Oyo tobengaka nani? Adonai le créateur de toutes choses. Tuwaki mokeli ya biloko nyonso biza na mokeli nango ezali nani? Adonai. Oyo tobengaka nani? Nzambe tata. Yene mutu akeli biloko nyonso, yene tasali libala euti epai na ye. Yango nde oyo ezali conseil bandeko na ngai. Eza conseil ya liloba ya Nzambe, conseil ya sango malamu. Oyo Nzambe apesaki biso toyebisaka epai ya bato nyonso. Po lelo ba famille mingi lelo na mokili ezobebisama, ba famille mingi ezobebisama. Okomona tango mususu trouble ezokota epai ya bana.
bana bakumi na trouble, bana bazumi miyeba lisusu te loke bazana ba parana bango babota bango, bana bazumi miyeba lisusu te. Pona nini bana bazumi miyeba lisusu te? Eza pona nini? Eza pona nini ndeko na ngai to mituna? Eza pona nini? Tango mususu ekozala biso ba parents oto boti bana wana, tango mususu biso ba parents ezalini na biso eza ya malamu te, etambuli na biso eza ya malamu te. Yango bana na bazobeba, yango soki bana na babebi toyebaka ngo ete Nzambe akotuna biso pona bana wana, Nzambe akosambisa biso pona bana wana, bana wana oyo apesaki biso. Yango ete bandeko na ngai bino nyonso bozo koyoka ba exhortation oyo, bozo koyoka ba information oyo bokonzi ya likolo oyo tobengaka sango malamu. Sango malamu oyo yaki pona mabota nyonso na mokili. Ozala mundimi, ozala mupakanu, ozala muto sambelaka to sambelaka te, sango malamu eyaki pona yo. Bino nyonso bozali koyoka yango bandeko na ngai. Liloba na Nzambe ezali pona koakize batu te. Liloba na Nzambe nde ezali nde pona kobongisa biso. Liloba na Nzambe eza pona kotia kimia na mabota na biso, pona kotia kimia na bafami na biso. Liloba na Nzambe tosalelaka bana na biso makambo na makasi te. Tango mususu ozokotinda mwana na yo likambo, tango mususu mwana na yo bisoki papa se na limbi, papa na limbi, comprendre mwana yo po azape mutu ye pa ko lemandeka yo limbaka. Ozokotinda mwana na yo ya mwasi, ozotinde likambo sala likambo boto okende sika boy, mwana na yo ya mwasi alobite mama na limbi na yeka siku na limbi. Comprendre mwana yo po ye pa za mutu, po aza mutu aza na makila na mai, ndeka yo limbaka ndenge ye pe akoki ko limba. Koloba teke likola ndenge yo za parent eya kuti ya limbi ale foka ka sala, ndeka yo tindi ka foka ka sala wana pe komi pe mabe. E koma mabe na miso ya Nzambe pe na miso ya mwana na yo oyo ozoko ko dicter, oyo ozoko salila makambo na makasi. Ndeka yo ba Nzambe pekisi biso awa to sala bana biso makambo na makasi te. To si comprendre na bana na biso, to linga to si comprendre entre nous. Bana ba comprendre yo pe tata to yo pe mama comprendre ka pe bana na yo tango mususu. Ko bazali batu lokola ka biso, po biso bazali batu ba uti pa na biso. Mutu abota ka mutu. Si yo zali mutu bana na yo pe bazali pe batu lokola yo. Yon peut faut comprendre bango so ba biso maman to limbi, papa to limbi. Ta musu ko le mana lo bien on pe na ningi pe ya mabe peti na ningi le wa ke na sasi atambula ki pe mingi. Ta musu auti classe, auti wenzi, auti soki esika nini, auti musala. Comprendre moi na yo. So lingo comprendre ete ta musu ke koma pe lisumu e pa ya Nzambe. E pa ya Nzambe o sala mwana wana. Mwana na yo to botie, mi mwana wana azana nkolo na ye. Nkolo na ye o ya tinda ye au na mokili. Nkola mwana na azali, me mwana na bota mina nzela na yo. Me mwana na azaka ya yote, azapi ya Nzambe mwana wana. Poso yo bebisi via mwana na ana mukili. Mukolo na suka Nzambe, oya Nzambe oyo asala mwana na yo wana, Nzambe agosambisa yo pona mwana wana oyo bebi. Pona bana na yo oyo ozali ko bebisa. Na ndaku na yo. Puna koyeba kumitiana esika na yo ya gitata to ya kimama ali yopo kumi lokola mwana ali via bana soki bebi yeba nki mukolo na suka Nzambe akosambisa yo. Yango bandeko na ngai po Nzambe asambisa biso te. Tozonga na makambo ya Nzambe, tozonga na batoli, tozonga na mateya ya Nzambe, tozonga na batoli ya Nzambe. Mateya ya Nzambe c'est-à-dire ya koyoka liloba ya Nzambe, ya koyoka batoli ya Nzambe, batoli ya Nzambe, koyoka batoli o Nzambe azopesa biso, koyoka mibeko ya Nzambe. Poto changer ba caractère na biso, tozo ba caractère ya malamu, caractère o seplisaka Nzambe. Poto vana na kimia na bana na biso, na bandako na biso, to vana na kimia, to vana na esengo, bana na biso pe bayekola, bazo bibi zalila malamu. Yango nde conseil na biso tozopesa oyo. Tozana makambo mingi te ya koloba. Na pokwa na lelo tozolobila kaka, tozolobila conseil bana pe baboti. Bana ya liboso nano bana sima nango nani baboti. Yango tozolobila.
bana botosaka baboti na bino po yango ezali malamu epai na nkolo. Soki mwana ozokotosa baboti na yo ezala malamu pa nkolo nzambe tata nkolo Yesu Masiya akozala na esengo wana yo mwana ozokotosa bapara na yo nkolo akozala na esengo. Awa mona ete mobeko oyo apesaki na sansi mobeko yango bozokosalela yango nzambe akozala na esengo. Pe esuki kaka bongo te na sansi ke wana yo ozokotosa bapara na yo okozala na esengo kati na mokili. Makambo nyonso okosala ekobonga. Pe esuki bongo te okoumela pe susu na mokili. Nzambe akopesa yo mikolo ebele awa na mokili. Soki yo mwana ozokotosa bapara na yo okopambolama okozala na vi moko ya esengo. Okozala na vi moko ya kolela te me okozala na vi moko ya esengo. Mpona nini ke ozokotosa bapara na yo babota yo. Po bapara na yo bazali bapara na yo kaka te bazali pe banzambe na yo. Po liloba na nzambe ndemte libi bongo bapara bazali pe banzambe ya se. Po bango nde baboti yo. Tolobili konsenda mpona bana pe baboti. Tosi comprendre bandengo na ngai. To comprendaka bana na biso. To comprendaka bango. Po bakoka koyoka biso. Yango ete bandengo na ngai ya bolingo libota na nzambe tata bana na nzambe oyo nzambe tata na biso alingaka mingi na kanisi nzambe pena apambola biso nyonso apambola bino bandeko na ngai oyo bosili koyoka ba exhortation oyo bosili koyoka mateya oyo ya sango malamu. Nzambe apambola bino apesa bino lisusu mayele apesa bino lisusu bososoli ya kokomprendre makambo oyo. Poti bandako na biso bana na biso bazala malamu bana na biso bakoka se retrouver na bavi na bango bana na biso un jour bazala bana na biso un jour bakola na bavi moko ya malamu bakola na bavi moko ya mobulu te bakola na bavi moko ya kindumba te bakola na bavi moko ya kibandi te bakola na bavi moko ya milangwa te bakola na bavi moko ya muziki pe te ya kobina aka pamba te na bafeti. Me bakola na bavi moko ya malamu mwana akola na vi moko mwana ayeba nzambe pe ayeba makambo ya classe a respecter classe. Boye wana ndi yango ndi ezali base ya mutu ya liboso na oyeba nzambe ape ya mibale ndi olinga makambo ya classe. Wana ndi yango ndi ezali base ya mutu ezali ndi mutuya na vi ya mutu. Me tokolisa bana te na sasi liwoke na kobina ka pamba na bafeti to na milangwa yango te nzambe azotinda yango te bandeko na nga. Nzambe apambola biso nyonso tosili koyoka mateya oyo puna lelo ba exhortation na biso ya bukunzi na likolo tosugisi yango awa. En tout cas nzambe apambola biso abatela bino bandeko na ngai abatela ba entreprise na bino nyonso obo kosala ezala malamu. Nzambe pene loboko nzambe pene ezala kati na bino pe nzambe asakimia na bandako na bino nyonso obo koluka epa ya nzambe pena nzambe akoka komona bino. Pona lelo ba exhortation na biso ya bokonzi na likolo ba exhortation na biso ya bokonzi ya nzambe tata pona lelo tosilisi yango awa. Tobondeli na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur topesi yo merci po tozali malamu tika ete kombo na yo kumisama kombo na yo ezala lokumu. Seigneur merci mukonji pona bandeko nyonso oyo basili kolanda biso ya nzambe mukonji na ba exhortation oyo ya sango malamu oyo nyonso asili koyoka liloba oyo ya sango malamu liloba oyo kopesaka bomoi liloba oyo kopesaka vie liloba oyo kopesaka kimia na mabota. Oh Seigneur oyo nyonso asili koyoka yango tika ete Seigneur nzambe tata ebota implice na bomoi na ye ndako na ye ezala na kimia libota na ye ezala na kimia nyonso bakosala ebunga pona lokumu na yo nzambe na kombo kitoko ya mwana na yo Nkolo Yesu Masiya oyo azali mokonzi na biso oyo azali nzela solo pe bomoi nzela oyo ekomema biso na mboka na tata nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Pona lelo mateya na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe apambola biso nyonso na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Merci na kombo na Yesu.